Nzaba bettinga tona kene Angola. Le 5 ans, na tima kamanzambe, babinanga pengwi, na betna mama kananga. Banzembo le bese seto kolanda. Donc ba pesi mota pesi mbongo. Taki nanga braza. Et once na zonga liwana ba ipe makamanzambe na kimisu makamanzambe. Na pengwi nanga. Papa c'est le kaki. Tu connais sur la bazando ba wenze. Bongo la moté oté bo pesa ta enkate. Mama na tu ah. Mais on a liboso yo ko biso ko ka boy. Oya ka to pesa ko lipa tata mngere bo. Non. Boy té. Anga abis wana doya ba musique, ça la musique. Na ndima pe mama. Ah. Ta ko ndima ki na mo mukela tango wana. Ça musique nanga. Après 5 ans, nzabe okanga na soyo. Donc na ngola pona ngo beta bani. Na ngo beta bani na ngola pona ko mona ka poto ni to ba balganzela. Na soma biloko lo soma biloko so pona ngo so lo teka na ngola. Pote fumba minga na ki na opération ya hernie. Batangani batonga 12 penga. 7 fumba minga. Makila ndindo wana na kufia na kufia. Mwazo ko so angolé zate biloko na mambo etikali kuna. Ngaba zungi na nzela ya mwana. Maman na mingi soko tikale ba okundayo alozonga nazonga nzela boîte nzela bona makila tina koma na mbo na ndako kao na ngina mongo minanga yambola na ligio mingi yambola na yamboli ngene kola mukabo afa opération toki ba no bandela ba ka toki to le kapana no so banza malamu toka na Kongolo ba prier bon toki ni siko ba ko salanga opération ba lo kanga poto avec question tana ko tika o musicien ngabi nga sala mutu lisumu te na saka lisumu nga moko na kima binote na kima nenza binga moko pasi abini ngabi bobondela nga pona ki bo sala nga opération bobondela taka ba bondeli papa jambe yokela mwana o mawa babole pa ikangami moi to ke ikangami si place na yo suba bo pota de kangami ah na bisi mama tana pota ikangami abi nzamba lingiwa ngabi kasi mu to pesa nga bere tandi ko zonga na mama moi to so hôpital ate na okina matoya bina oyi mo ko beta musique okoma ligoro ndo mindi ko nitsaka ko yembaka na place na tunda ko posela nga na ko zwa libanga e ko salela nga you know tio ligoro ndo wana wema yo na pe piso ko ligoro ndo ubanda ko yemba kuna ko beta musique oni ko yemba ko yembela ko sela nga ko beta ko yemba musique ne go di bad magoro de beta kana na tongo na ba ngota na yoki mama yoki te tata yoki te na bisi bango tala komika mise na pe ba ya yombi aye bien Moïse mbala moko te vana ka bo mamoko ba ilinga mbongo o yokaye fa ba beta musique moko ya bime moko iti poto na bandana tala mbongo para uti pe bopiaka mama ta mo ka mbongo ah bio mwana chance ka mwana ngoyo na bite mama taba c'est pas ne ko mater taba nze ba pato beta kumoka kata une semaine pour récupérer mon bongo si botina ko maka mo sema banza et donc ça va taba pinga ko na sina ki mungu na kata ndako na boa ki pour mo ki mungu ba mo kite de place la benga lenga siko na mama ah yo lokolo boy mutu ba bokolo pa wate ba mbongo no simba ki okedi Angola awa taba benga na le Congo promo de Faté Bolanda Congo promo pour ezolo la vérité. Avec Congo promo, it's not the same. C'est pas pareil. Rafigueto. Check. Hugues la coiffe Ikoté. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikoté. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikoté. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikoté.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikoté, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikoté,
le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 0000. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues Lacoiffe Ikoté, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues Lacoiffe Ikoté. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Descartes Construction et yay! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics, avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping et yé bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusuté. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penzate. Please, bakoya koza koli tinanda. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye. Bazuwapi. Raph Ngindou, félicitations pour la promotion, c'est la rapport à l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo promo Raph Ngindou nde Ngindo Congo promo. Merci nada bena fier na Congo promo et ça sito bena no number 1 do sito bena intellectuel boss Raph Ngindou en tout cas na passivement bambote. Raph Ngindou le présentateur la force créative Congo promo. Congo Boroto ça na force militaire na Congo promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindou, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindou, Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net na film. Congo Promo babunda na nango. Raph Ngindou, Congo Promo. What a plus, what a boss là. Mote na balandi nyonso ya Congo Promo TV, mote na balandi nyonso balanda émission na mai code 001 émission ya DSS Koba biso tolaka toujours mpona kopesa ba message moko oyo ezoyede bino bandeko nyonso bozolanda biso tolaka te mpona kokritike epuis mpona kosala boye vraiment lelo nde bomoni nga lelo nambeli bino mosali na nzambe ya monene pasteur apôtre Iyoko Jean-Pierre, Yauti, Europe, Yauti na Paris, et à l'église, Lizi Banabomoi, où ils ont à Kinshasa, ils ont à Paris. Comme les autres, ils ont l'émission à l'élo, à Katia Congo Promo, à Oye Bisabiso, à Makambo, Bisabiso Toyoka, pour naïe, pour toute la vérité, nous sommes à l'élo, et puis l'élo, nous sommes à expliquer Biso.
awa eloko nini kosala na mboka oyo na États-Unis awa précisément mpe na Dallas soki aye koprêche bien aye kosala tourne awa toinvite tokoyi bango nyonso awa na kati émission ya lelo. Vraiment bonsoir pasteur. Bonsoir papa na ngai. Bonsoir maman. Bonsoir. Vraiment toyambi yo lelo na kati ya plateau na biso ya Congo Promo. Merci na invitation na biso ndenge toinvite yo oye koassiste awa tomoni oza yo moko te oza na mama vraiment po tobanda nano ce voyage na bino elekaki ndenge ti kokoma awa nkolo pambola aba tobanda toprie moke. Merci. Nzambe na lelo topambola mpe biso ntongo lokola likambo mingi yango ntongo yango te bakufi bato mine babengami bayenge bakufi biso toleki bango te nkolo nano biso ntongo nzambe pambola kokoma na biso esiko nza na plateau nzambe totiki ntango nyonso tokoki kosala loboko na yo mingi osala sunga biso ebele nyonsoka tobengani so interdiction ténèbre toboka biso likauki saint esprit sunga biso na ebandiki nyonsoka na kombo na yesu amen. Papa tokomi awa nayi kaka kotambola na mboka kosala tour ta na mboka ya États-Unis ndenge ezali kaka nazala mpe na bana awa babengisaki nga kotala na bana mpe bazali la première fois donc naye mosala nkolo koteya mosala ngai ya koteya esu nakomi na mboko yaka mpo nateya sango malamu naye koteya sango malamu na mboko na bando bandeko bakofungula nga porte mpona koteya sango malamu. Et puis moto invitaki ngai mingi na kokoma na mboka oyo natamboli mpona koya te natamboli na mboka moto invite nga ezali église ya mindele ya badisciple bango nde bafulisi batike balingi biso na mboka oyo naza eza epai ya badisciple oyo bamindele oyo ya baaméricain disciple e bango nde babenga biso na mboka mpona teso bapia biso na chali mpona na kotala mboka ya États-Unis d'Amérique mpona koteya sango malamu. Vraiment apôtre yoko tokende mwa moke selon batémoignage totalatala baémission no mosusu osala obiso wana États-Unis totalatala otémoigne ebele ke nzambe moto arevela yo ti okoma apôtre otanga te obi mpe kokoma te po toyebi ke po okoma baplace wana okoma apôtre okoma paster toyebi ke il faut ileka na nzela ya classe otanga puis olobi otanga te epuis olobi mpe kokoma te tokomaki paster ndenge papa nzambe apambolo desandi nzambe ana lwenga benga ne basala kokoma mosala ezaka te otanga kokoma kosala nzambe eza te otanga bongo ye moko tondima lelo oyo ntango toto jésus atangi wapi tozwi sikoyo 12 apôtre ne wana à part marché tatangi mamoke bango to batangi te bato oyo bapeshe batangi te likambo ya église eza likambo ya classe te eza évocation ya molimo eza évocation ya classe te nde diable nde mozaluki makambo batia baévocation ya baklasse yango baosuka na classe na baécriture mais molimo sante aza te yango baosuka mi yango mobulu ekoti na makambo nzambe avandika bamoni yakomisi obino obengaka ni baaffaire donc business nafandaka nakota kuduvili asalanga église yesu azali awa bandi mais molimo eza otanga vesi na olingi otanga bina mpe na otaka lokola otu batangaka asali evesi apesi atangi bapriere tobondele esi makambo botya bafula tokende okoba business mais makambo na nzambe eza business te moko akofana ekuti mpona milimo na batebika c'est ça atangaki te aki miso mpo akokambola ngai na yo toza bapaya na mboka oyo un jour tokokufa moto tokokufa tozonga kuna epa na ye alo ngai nakendenge na nzela nakufa kuna tozanga na nzela kufa nasimaka bakisi na ngai ntango basengi mama na bopesa mama baparalyse nga ta nakende kotravaille kuna nde nakende kosala kuna epa wana naza na mopagano mpona kuwa napesa siko mpona kuwa mosala nzambe nayede soki na kati avant ya question na yo te yango wana mpe nozaka na question voilà donc nasimaki kisi na kisi wana mpona bademo nanga 4 témoignage wana ndenge bolandaki wana nde basenga mona bopesa mama nde bazonga mpona kende travail bademo nangi na bangando ifalaki le travail mponaki motu makasi naboyi kotoso bango balobi mpona kofanga le travail kuna na mai na kinshasa na barumbu
baba kitega anende siko ba kutinga siko nzambe kutinga na ngolo na ye ayika na grâce ka ngolo tinga ange ko bikisa mukolana ne pona bimana e pana bango para sai contrat makila kabay makila na ngai pana bango lo lenga ko kata ma adresse on ya bat ko ndenge simate il faut na zela kufande akufa kinzo ke na morgue ngai to matina anjwana de kuna batali singa po ya mulai na katika na mpuse niko na bina peso deuxième chance ya kosalelanga zongo ke kosalelanga na makambo moni ya bukino bisa bato bongo na mitembo ngana za koya akufa pona bato bongo na mitemba baibanga de mutatika mukuma moyani mutatika mabe asala malamu tika masumu sala malamu c'est ça mission na zongo na sala moki na la muki bazo bazo bébé na bani côté bongo la mitemba bon pana voilà tilelo so pona osala la nini pona côté pour vivre pour verser au hôtel la commune pona côté à bana nzambe kuma la place wana ndenge te ngam na lobaka te eza na sufu ma pesa langa pa moni musata muta lobaka c'est Jésus yenda manga pesa bo pesa ndiko ngana lobaka te ba ibo tabi otanga te bote to tabi mama tanga verser mo na pipona moi noki mama po ya moi malembe na Jérémie 1 na pesa mutu moko tala tanga kite prophète Jérémie ngama na place à prophète Jérémie abi na Jérémie 1 le verset 4 abili lobana yawe yela kinga naino na tonyo katengite na ibakio naino na botaki te na bolisaki yo pe na pesa kio lokola musako epai na mabota na lobaki akolo yawe tala na yebo batenza mina za yebo belele de yawe baki na yawe lobaki te ngana za belele tengana za yebo kokende pe na bango nyose zambi okokende epai na bango nyose kokula ngayo epai na bango kokoloba nyose kolakisa ngayo banga bilongi na bango te nazali na yo bilongo pona kobikisa yo yawe alobi bongo na nef bongo yawe asembola loboko na ye pe amamaki monoko na ngai pe yawe alobaki de tala na tie maloba na ngai kati na monoko na yo c'est ça po toza sous référence musu muke ya musakolo mususu mukana na Exode 4 le verset 11 donc na 10 mais na 11 Moïse botina que nous sommes na Égypte pour comme ça Israël abinga abanga pharaon pa manda kana bina okelete tina mutu mususu Moïse abina okelete nzama bi pour na bina bi kolobati na kokoma nzama bina ye na 11 minutes bongo yawe alobelaki ye ete nana sali monoko na moto nana zaisi moto mimi to bubu soko na kotala soko na miso makufi ezalinga yawe te na bongo kende penga na kozala na monoko na yo pe na kolakisa yo yango ekoloba yo c'est ça papa nde siko na oloba siko omoni mozo ba siko ne pe siko c'est ça ndenge na marchaka voilà ça c'est espoir aussi mama kambo te po ezazama ça fait combien to ba mula boni depuis révélation yaki ça fait lisi bala bomo l'église là depuis d'ailleurs c'est une moula bonne na mabenga bana 79 depuis 79 l'église lisi bala bomo bana depuis 79 ko benga nzama benga voilà na 79 lisi bala bomo et ko bana na 80 mais ça 80 bani apôtre ebandika ntango na kufi azongi mosala mpe ebandi me nakimaka ndama mosala moto ekipasi nakimi nasali 5 ans naye osala sikoyo ntango nakoyemba ntango boketo asali swede ane kosala orchestre nanga patenge tokobinaka patenge ngam nasala patenge tobetalaka wana te komi te otosimba sokisi ngabi nga na otima kisi nasimba sokisi antuka na osimba kisi te mina osimba kisi pas la kimesi koliti miziki yango sikoyo ya swede malamu natika babiloko koyemba nasala sikoyo nzambe banzemo mpo nzambe aspiranga banzemo mingi nasala nzambe nayembela ata nzambe ke nazonga so na makambo nzambe abeti nga ata nakende yangola 5 ans natika makambo nzambe babinanga pengwi nabeti na mama kananga banzembo elobe sese tokolanda donc bapesi moto apesi mbongo akinanga braza wasi nazonga na liwana baipe makambo nzambe nakimisu makambo nzambe na pengu nanga papa selekaki
to kono sala bazandu ba wenze bongo la mote bo pesa ta enkate mama na tu ah mais on a liboso yo ko biso ko ka boy oya ka to pesa ko lipa tata mwenye no boy te anga abis wana doya ba musique sala musique na ndi pe mama ah ta ko ndi meki na mo kera tango wana asa musique nanga après 5 ans nzabe okanga na soyo donc na ngula pona ngobeta bana na ngobeta bana ngula pona komona ka poto le to baluganzela na soma biloko lo soma biloko so pona ndo to teka na ngula pote fumba minga na kina opération ya hernie batanga 12 penga 7 fumba minga makila ndindo wana na kufia na kufia mwanzo so angoleza te biloko na mambo etikali kuna ngaba zungiza na nzela ya mwanda pona abi mama na minga soko tikala ba okundayo alozonga nazonga na nzela boîte na nzela bona makila tina koma na mbo na ndako kao na ngelo ngo minanga yambola na ligyo mingi yambola na yamboli ngene kola mukamo afa opération toki ba no bandira ba ka toki to le kapana no so banza malamu toka na Kongolo ba prier bon toki ni siko ba ko salanga opération ba no kanga poto avec question tana kotika o musicien ngabi nga sala mutu lisumu te na saka lisumu nga moko na kima binote na kima nenza binga moko pasa bini ngabi bobondela nga pona okidebo sala nga opération bobondela taka babondeli papa Jambe okela mwana mawa babole pa ikangami moi to ke ikangami si place na yo so boy pota de kangami ah na bisi mama tana pota ikangami abi nzamba lingiwa ngabi kasi mu to pesa nga bere tandi ko zonga na mama moi to so hôpital ate na okina matoya bina oyi mo ko beta musique okoma ligoro ndo mindi kone tsaka ko yembaka na place na tuna ko posela nga na ko zwa libanga e ko salela nga you know tell the goro no when women yo na propose ko mani goro no ubanda ko yemba kuna ko beta musique on ko yemba ko yembela ko sela nga ko beta ko yemba musique ne go di bad magoro de beta kana na tongo na ba ngota na yoki mama yokite tata yokite na bisi bango tala ko nga misi na pe ba ya yo mbia ye Moïse mbala moko to vana ka bo mamoko ba ilinga mbongo oyo kaye faka beta musique moko ya bime moko poto na bandari tala mbongo para uti pe botia mama ta mo ka mbongo ah bio mwana chance ka mwana ngoyo na bite mama taba se pone ko mate taba biso ba pato beta kumoka kata une semaine pour récupérer mbongo si botina ko maka mo se ba banzabe elo sava taba penga ko na sina ki mungu na kata ndako na boaki pour mo ngi mungu ba mo kiti de place la benga lenga siko na mama ah yo lokolo boy kutoa bokolo pa wate bambongo no simba ki okeli Angola awa taba benga ni ngata benga ni na kitu ko para siko pa ya ko donner mo ko di na réseau ko tena okeli na tellement beaucoup c'est tout bon pantalon ka pe bede ki baba na kina ke ko Angola nina ko kuta mama poso ndia yambinga na mpuse mama na yambinga boya pe na bembe mwa akufaki poso akufi bo abondera kete ado abondera na tobo tana bondeka mwana na sango o mutu bo kuna bakomuzo batu oni o mutu bakule pa maposo abonderi frema bonderi sombo na mwana biki mutanga sawa ngai dena kutia kutu tema kambo ya banzambi wana bidi na yiki na sa ndiko na fa nyoi agna télévision en couleur to teka to gende kwate to sa makaya bu wato kota Angola to kota balunda to no kadiama o mission nanga makambuta ya kote ya na mutela kite pa kima ngola mutate ye bataki télévision to ki ko so ba kpanga na bateke to teka ba kwa kanga teka bate ba tu dois teka beso teka bui kwa saki o teka mate na boto tsa puto genanda tena ngabi ngai mwa ke zo itsa te yo tsaka na pusu ke na nsanda muneke no teka ngakuna na yebe na okelete dia jiwa pusu na tonga ke kote teka tangi siko teka mambala moko au tanga mo kuna taxi bis na kato wana ga bibla ngo abetika bibla ngo ajuka mo sanga la pesa so bibi mais c'est muté suma bile po musana ngaza ku nga ide ke papa nga vena ozela il faut ati so kai na mbongo to sa programme ya kozwa barrière encore ko ta kindabwa to to biso bolombo papa
nata bazoya ngabia bakwa misi papa nata bo iloko masimbi na boko ya noir na rouge apusa bo bible ngabi wakamotei abite na kaba nzo mabina mwike iloko sanda sunda nga bible papa nasi ma bible ne passe ma bible eta na si bible ngapa na motanga tenga wakamotei bon ça va l'homme na tongo tokende siko to no programme ya baria poto to simo kusoma to sa makayabu to kusoma sac ya mungu poto za ba bisiki na makayabu sima nango to retrait bandu to koti on a pensé là to kende kuna barrière ezo pesa datité na kesu ko epa ya mama moko ipeme na sera ali sateka na sima dina batono yaki na nzala na ke ko senga ye moi 50 francs pour so malipa ndie ba oleka ne bimbi kola binanga binge bimbi na bondela soko bondela yango koto baye banga na la muse baye banga koto mais si c'est robi abi yoko communicateur frère ba ko boma yo kri kacho abi mu kwa raison wana tem ya vandi ka ngana wana ngana tem ya vandi on se bemba siko oleka nango siko binanga mbombi nambe omone okimi ko benga po okufa suka bimane leki ngana bomiyo gabita kufite papa wana ya makole bembe ebenga lokola bonde ki makambo mwana sombora bi frère wana abone tokita bamele ko jete mama lisa kainga chapeau ndeka bebu akim na ngamba ngapena ndaka mama lisa yo toko bari parce qu'on a ça va couper t'as l'aventure yo on ça va aventure maman no komona papa pour nous reteli bato on mtu ambia la msamuta kamkuze pa ya tarate bakoti na ndaku lakini nkolo si ba bomanga lesu makanisi nanga o protéger nga o limbisanga o zonga na kimia tala baluki le no déjà na mwana na makole to mwa na komna su bo afungole miso oye papa le kila tokota ina kila munduki esoka la mukite bi o tsole bimi akuboma yo ngati ko benda ko na ko so be fenêtre mo ezali soka la mukite na bukamona na protéger la kimia nzora bité ande place ko église bana inde siko wana lisi ko apela ko malisi bana bomo apocalypse 21 verset 6 on la place lisi bana bomo ta ko siko na liba fumo le porte azanzambe mona tu habite bakanga na kasho tala moka tata na mama na funguli porte mama bu soka ne prier na salaki et kati ba chez mutaboma ini mama lopango Nicolas mukana nde siko akima kinde kula mukala muke azali po mama na boya ki abina za manziste boke na mona kuna te mona sa kufi boke na kuna ni yazo kalima na porte mutako kalima na porte bako ta ebi mona te mama ona tala bonde na mukibo bia za nzambe ona bimi na tongo batondo ya baki batondo ya ba maladi ngape na nanda e pa mama lisi talo po mune oya ndala kawate azala kuna ipa mama poste moi distance neta mon papa kolonda kona ye papa Fabien mais sinon makamo salemia au moins be ma otika ke kufi frère mo jipa bondela la muki pour les fêtes jipa ngaza la bote amia lotoka ya bote papa mutala mkandeni ale na butu amoni mtabimeli ajabi mbongo na tirorona soma baba kino zo apôtre ngana be de comment apôtre ngana ba be na frère jipe eke zo musanga apôtre yoko ba binga frère jipe mais apôtre ko habiter o ba bengi frère jipe wana apôtre akune pa ndeko na yo mama apôtre kende ko zo aye pese chambre aya c'est ça ndenge mukambe mali papa na ba 4 tata na ye ma apôtre azala mama ndeko na bi Fabien loto kwa kama be esi ngana kana apôtre apôtre yoko abi même mutu no salate ana kana nyoyi na frère jipe balia c'est ça abi bon non ye wana frère JP wana ni papa na jina c'est ça l'église de Mandaka quoi merci amoni vraiment source ya église lisi bana bomo vraiment place voilà na comme et là qui na bois tout nous qui ne surtout kota mambo oya otolo qui est presque à la fin tout le monde a né oya tout le monde a mamba makamo tout le monde a internet à propos ya pasteur oya mboka na biso Congo c'est leur yo apôtre na bito golo banini à propos moi bref à propos ya ba réunion nyonso ya ba faux pasteur oyo boye wa comme l'équipe
c'est l'apôtre Okolo Baninga papa journaliste ngai naye kosambisa te nasambisa motu te biso to bapaster asala nzambe to na 5 ministère 5 ministère moto aza ndenge nzambe abengaki na grâce na ye ndenge azosona ndenge akutani na nzambe wana pesi ndenge nakutani na nzambe ata jésus aki kosambisa motu te ngai mpe naye kosambisa te mais nde toza na likambo nkola suka soki tokoteya bato abongola mitema te kola kotuna so milimo ya bato mission kwa te surtout bato abongola mitema nga na ko juger motu te asali mpanga mpe na asembo te tozobundana biso soto ndoko kosala ete abeti bale aboya babuta mpe na nkolo akutane nde akutane nga nakimaki te azongisinga kuna mpe bi atika biloko ebongola motu donc moyen osambisa un serviteur amibengi serviteur eza te aka na nkolo nde moto akosambisa ezala mpe so verset donc mokala na Romains 14 verset 4. C'est ça l'erreur. Pas mutu moko te mundimi moko te ninga ndo tsaki ma sala nzambe. Oko jije te pendant le moment liba isa ali suna ote. Tazo tali sali bongo yo lokute ko. Baka ndeke moko. Alors donc ngi mama na Romains 14 verset 4. Yo ozali nani? Wana ekofundaka mosali na moto mosusu oki to basala to mosusu ye akotelema soki akokwea bobele na miso na mokolo na ye moko nde akotelema mpenza nzambi kolo ayebi kotelemisa ye nga mpe naza berere na bato na bina na baye azali bebonga berere wana non moto akokata biso likambo kaka nkolo mosala oyo atindi biso soki mpe bato aki basala nzambe alokuta tomitisaki biso moko tokotala baklase biso moko atokota classe omi paster omi kaka paster oaki pasteur on a lolaki na tongo na komi pasteur na obengoka pasteur mais kolo musala nde akokata mokolo suka vraiment pasteur ce jour non tu nous allez à la monke oyipo otala mboka oyo États-Unis apa wana tomoni adresse mosusu ovisite l'église mosusu ezali ya bapasteur mosusu bazala na kati États-Unis na kati ya Dallas précise na mapambola papa Baudouin ya mbainga mutali kosala bino pasteur Baudouin ya mibale na hotel ya dimanche epai ya papa na biso Flori mais lelo na hotel epai ya papa Baudouin yango akopesa bango adresse donc eza na 6651 ya na Watoga donc Watoga Road suite 105 Texas. Wane pas papa Flori. Pas papa Wana papa Flori. C'est pas Baudouin. Pas Baudouin. Ah, pas Baudouin. Papa Baudouin. Le zip code déjà 76148. Donc tu vas rejoindre mon na connaît témoignage là. Na connaît témoignage. Lelo na 17h. Na connaît témoignage. Oyo ya on appelle on dimanche ya bakata 4 mikwa ya pumu ezate bare ezate. Ndenge nini nza makata inga asali akutana nga pa longa na Portugal po ba yo ka témoignage na baleka lelo et pas pasteur Baudouin donc dimanche on dit dimanche aux ala et pas ya papa Flori pas pasteur Flori apôtre Flori wala yaza na pipeline église za na pipeline na Earth donc batu ba yebi église ya pasteur Flori ayebani les États-Unis si malamu ça c'est pas pasteur Flori na okende Nashville. Ok, Nashville. Et pas ma disciple, Bingsa Kinga. Pas bateau Bingsenga. Non, qui n'attend beaucoup on est. Nashville. Si vous pouvez pas rejoindre apôtre Yoko, on se bat on a besoin de se concentrer là-bas, mon bien conseil. Pour voir ce ça un numéro beaucoup d'alliana. Pour dire séjour dans les 15, au besoin les 15. De tout sur là qui, aux besoin les 15 Paris. So numéro net ya contact ou bien ele be base la mo le kana dans quelques minutes na hôtel na place avant hôtel maman ndem mutakoya pa ngai otanga te papa voilà abiloko na so tuninga malama abiloko otuna ba adresse otuna ni mama ngana na buri di monde Frank ya papa Frank on va rejoindre le pasteur, on va rejoindre l'apôtre plutôt. Donc vous bien dans le numéro 682 552 65 51 682 252 65 51. Voilà, vous rejoindre Papa Frank, il nous a contacté nos places
apôtre azali apôtre bientôt tokambana na yo nayebi te mama mpe alobi mpe eloko moko te nayebi te mama okoloba nini à propos ya makambo nyonso tosolola apres toclotire émission na paster. Merci mingi papa pour la parole. Na pamboli Congo Promo TV koyamba biso na plateau na bango. Nzambe ya pambola papa Raf na mama na papa na biso oza na yo. Na pamboli bana nyonso agisi bana bo musika bazwami. Bo bazana Kinshasa, Pasteur Flori, bo bazana Paris, Boissa, Benjamin, Eliezer, bino nyonso Godet, bo bazana Hollande, Pasteur Mandela, na Bruxelles, na Italie, Pasteur Umaru, partout na bosanité awa. Papa Philippe na Londres, na bosanité. Lucien na bosanité awa na Texas, bo ba bibiso, couple papa Frank na mama Pichu, couple Arthur na mama Annie, bo vraiment ba yambi biso bana na biso banda na Kinshasa, te tokoma kimboko pona bango, na pa moi Pasteur Baudouin, moi za ko collaborateur tout ça na ye na papa Flori, na ba pasteur so mindele ya disciple ta bazo ka lingala te, mais ba o ko interpréter ba otana to pamboni nzambe pe to pesi ba ngombo te bisika bazwami, kolo abomba biso na séjour na biso abomba pe bango, ata to kozonga, ba sima to ko ya to ko na so to ko misa kolo. Apôtre ngai napesi kaka PDG Rafungini ba shalom na esiko efungama oyo ya moke ya monene mokili mobimba epuis na descendre mais oyo abengai manager ya apôtre Yoko napesi basali nyonso ya site oyo Congo Promo mbote wa Kisasa ya monde entier ça fait mbote pendant le monde entier na le ba partout. Voilà, pèse par mon France, Kisasa, Europe, Belgique, tout, pas qu'on a l'église tout ça. Na kolega tout wana. Na pe ngombote pesuka na pesi pa moi na ngai mama Annie na papa Arti Seka comme on est Jérémie aso Arti comme on est Jérémie na pesi mbote et puis na pesi manager wa meminga na mboka oyo ya mindele ba mona nga tonton Frank Koso elongo na mama Pichu na pesi bango ba shalom nzamba pambola bona bana bango pe papa Baudouin selon motema na passer nyonso États-Unis marge na ba na ba la posta na ngamba kuta na nte to kutana na pe ngotu mbote baza na makasa musa pote ko la zozonga bali sa peuple dédié bien bazo sa peuple nzela to zonga au commencement mettre la parole avec Dieu, la parole c'est Dieu. Tozonga kuna ne ba tozo tamo ne bandeni po bandeni ko lo makam et puis la pesi papa na François et le ngona mama musungi na ye mbote pe na papa Flori na mama Pasteur. Merci vraiment apôtre. Tozali sous temps il y a aussi une émission spéciale pour un témoignage aujourd'hui ya rien et on a tozongo sous temps pour la Congo pour mo ba tebele ou baza par-ci par-là dans le monde entier ba yo reçu témoignage vraiment sur ma casse bakata 4 mikuwa na donc na reba pour moi ezate voilà donc pour moi ezate moi kabola ka makina na meya ba na pota mu na kana pour moi ya pe moi mais il fallait la kufa kwa bin au bikandenge nini pour makini fait c'est l'hémorragie voilà bazo bikandenge nini c'est ça témoignage on sala le pas ya papa Baudouin ndenge ni baka na na kanga place wana vraiment nabi ba la million sur Bozolanda to pesa déjà adresse ezana au niveau ya lelo vendredi pour le pas pasteur Baudouin pour le pas pasteur lobby dimanche au bazana ta lelo te au bazana misala lobby dimanche et dimanche plutôt dimanche balégué par pasteur Flori donc lelo vendredi pas pasteur Baudouin na samedi lobby pas pasteur Baudouin na samedi donc lelo na lobby donc vendredi ya lelo na lobby samedi pas pasteur Baudouin au baraté lelo pour le lobby pas pasteur Baudouin dimanche boya et pas pasteur Flori vraiment eza émission na bino ngoyo site na bino ngo s'abonner mingi biso to yaka pour na musala toujours biso to yaka pour na musala na place to lo baraba ba mensonge biso to yaka nepo to lo ba vérité vraiment merci beaucoup apôtre merci maman ndenge bo bondimaki invitation na biso na boke moko katwe bate obongi na lokumu Yesu mosungi akoka mwa
yo elika basantu yo nde ya malamu motiki nkembo Yesu na zuwa lobiko yo musungi akoka moye ya nanga ekoti na nzube sete maboko moliko nga na panzi nga na zuwa lobiko yo bengami ya nanga oh Yesu ya nanga moko ya Yesu ya nanga oh Yesu ya nanga oh yemba Yesu ya nanga ya malamu na wela na moto te akamolanga maladi ya nanga ya pesana lobiko na wela na moto te nga na tela kamotema ya nanga Yesu ngai na betela katolo na wela na moto te voilà vous m'amusez belé tellement tes amours il faut tout sur un album moi la prochaine fois être sur le témoignage il y a opération nous sur un album okoka makambo yeso saka na opération papa vraiment donc to voulons comme nous vraiment merci beaucoup merci vraiment nabique voyage bino kana mingi ou bozo kende bozo zonga mboka na France dans le la biso Congo pour me poser belé kuna voilà nabino na simana événement nyoso bino bokosa amen vraiment merci beaucoup émission na bino moto bengi bino susu bo s'abonner mingi na Congo pour moi merci